Nsiku kansi babwa mana lutomeno mazaya. Nzambi bokale Moizi umvene minsiku kadi muntu yi Nzambi ou bien muntu azali Nzambe, image ya Nzambe. Obuti mwana, mwana wana azali kaka yo tata. Nzambe alobi ete tosala mutu na lolenge na bisu. Banda ntango wana mutu azali Nzambe, kasi tokomiyibaka te. Ntango nyonso okei kobumbana, olingi kosala likambo ya mabe, ozalaka ozali kotala epai na epai. Kasi yo moko ozali Nzambe, ozali kotalaka lisusu nani? Soki ozali kokima elongi ya moninga na yo pamba te olingi obebisa, kasi yo moko ozali Nzambe. Donc mama, tata, toyiba malamu ete ezali resurrection ya bisu. Tokufaki na masumu, tokumaki mosika na Nzambe na ntina na bolingo na ye. Lelo tomonani nde tozali bato.